Papi Kalou, Simba Boro. Zwa Boro. Bayoji, ayo, eutaka na nga defisanga. Formidable, babi Migenyema. En direct ici, mokonzi ya bamama, Igwe le roi de la forêt, balobi merci. Donc Château Rouge tombé. Bandoko ba play. Formidable, Migue Niema, masalanga moko na moni yo lelo esalika plaisir, talaka formidable. Ouais. Nayebisi yo laisse tomber. Château Rouge tombé. Ndenge aloba eza te. Ambiance eza na ndenge ya moke te, donc ambiance eza kitoko awa. Donc Château Rouge tombé. Et sans champagne, maman présidente ye wana atie sans champagne. Prince, Prince, Prince. Golf Kizola, Golf Kizola. Destination Golf. Ouais, tokende na seka apa tokuta biso nyonso tokolia tokomela na siège, tout le monde va manger, va boire. Wana eza organisation de message. Château Rouge la confirmation. Kitoko Maramutu kitoko toke siko aseka. Tokos avec des vieux de la forêt. Naza toujours fidèle à maison mère. C'est un papa que j'aime beaucoup. Malamu mwana ngai ti nakoli ti pene na ye na royaume oyo ya France, nalingaka toujours velaka ngiama. Babi Niema Niema Amigue, balobi tout le monde est d'accord. Ici c'est la queen formidable Mangoyi, motema Flesi Mangoyi, makila ba champion. Migue Niema Kano kaka. Kitoko donc formidable ba. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Migue Niema, Solo la vérité. Bosabone, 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 kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, mpona baartiste na bino et puis mpona ngai. Donc voilà, je vous embrasse. Président, destination. Destination ezali Château Rouge. Omoni kaka ndenge image ezali, tokokende pa Diego na remettre Diego CD po abanda, po à partir ya mardi nde ba CD etekama physique. Donc aujourd'hui on a fait juste vente eza na iTunes et puis tozoprésente Diego parce que ezali na Château Rouge, distributeur oyo toyebi yango. Donc toprésente ye CD mpo abeta yango mpo bato nyonso bayeba deyaki formidable. Non, Prince, olingo oyebisa biso ti sikoyo Diego na atika CD te? Donc Diego na ateka te, tochange système. Ti sikoyo Diego na ateki CD te. CD nyoma nyonso yala maboko pai nanga déjà, tozela toteka no na internet, na iTunes, après toteka na nini. Balobi Château Rouge plein à craquer, wenze se ekangaki, mais ma mère baboyo okende, baozela présence na yo Golf Kizola mpo okata chasse. Nayebi te chasse nini okokata kuna na Château Rouge, bato baza plein, bazozela. Omona kaka nde toboya kaka, même les passants vont boire, hein. Il y a 50 bouteilles de champagne pour les passants, donc ils vont boire. Mais ngai nauti awa na aseka, mais tour nde le roi de la forêt ayembi yo. Biso tomesana koyoka nkombo na yo pa ndeko na biso Café Room na bamélodie na ye, mais naza surpris oyoka ya Werrason moto ayembi yo tour. Yeah, mais c'est normal parce que nga c'est Werrason, c'est lui leader, parce que banzembo nyonso misato ye mutu acomposa yango. Ça donné, c'est Wera le compositeur. Dégâts matériels, c'est Wera le compositeur. Et puis toza sur la machine à voter, c'est Werrason. Yango moni esenga est-ce que ye moko alakisaka eza ye mutu ayemba ngai. Formidable, formidable. Lelo awa na montre na biso toza 18 heures, mais tomoni délégation euti Château Rouge, balobi bazeli, bazeli, balembi. Bana monde entier, bakaro tu bozomona elandi Golf Kizola awa na restaurant ya Aseka mpo bazelie na Château Rouge, balembi. Château Rouge plein à craquer, bato nyonso baza kuna, monde ya kotia wana. Donc formidable eza na maboko ya Golf Kizola awa na ndenge ya France, ye moto asimbi clé. Donc ye soki afongoli, bozomona plus de 1000 et quelques shorts eza awa. Oyo lelo bayaya ya Gare du Nord bakolata, bayaya ya Château Rouge, bachampagne. Donc bozomona bacarton ya bachampagne. Donc formidable, Golf Kizola, dernière question biso moto oki continue na Château Rouge. Ozo assuré bana kino bala na net moment, bana mikili, formidable eza na baqualité nini? Po Werrason asala baalbum eza bacouleur ebele, couleur nini oyo tozela na formidable? Yo moko yoka formidable, bongo loba. Mais nzembo no déjà nayebisi yo, total respect na nzembo na yo oyo Wera ayembeli yo. Namoni vocal ya Jenny, namoni na vocal ya master moko boye wana, mais non, classe mabanga Wera beti lokola bajara bakibwisa. Donc Golf Kizola wana akezwa telefone. Te, nalakisi yo na kati kuna, nazongeli yango combien de fois? Yo moko oloba mingi. Obeti yango plus de 200 fois, nzembo ya Golf. Ya méchant kaka, mpo eza formidable machine à voter, Golf Kizola, deux fois te. Boss Papi, bonsoir. Oui, bonsoir. Moto mbongo ayebaka na couleur, ayebaka na présence, ayebaka na aspect. Oyo Boss Papi bozomona mikolo, moto aza na makambo. Boss Papi lu, eza Lubibi, eh? Papi Kalubi bis, eh, full boss Papi Kalubi, full boss. Ah, zoro mabi alomoni boss Papi Kalubi, full boss. Moto mbongo ayebaka na couleur, atozalaka na mikili. Soki ozalaka na mbongo te, ozala na couleur ya bien tsedi. Bon, c'est pression eza ndeni par rapport à album. Ah, tozokende ya Château Rouge, mais toyoka tomona ndako. Rouge, oyoki nzembo basalinga na Wera Libala, meilleure chanson yango wana na album, na nzembo ya Golf Kizola. Nde nalobaki kaka Wera vraiment nzembo ya Libala azongisi biso na Kibwisa Pimpa. Nayoki ndenge ayembeli Papi Kalubi, vraiment azongisi biso na Kibwisa Pimpa. Merci. Nga mpe non, nayoki nzembo, non, nayoki chanson ya nzembo no te, eza quantième volume. Normalement eza na premier volume, hein, eza troisième chanson ya album. Ezo ya natiela yo ya koyoka mwa extrait. So olingi oyoka extrait, natieli yo. Toke problème eza te. Yo oza moto ya mbongo, omoni moto ya mbongo, banégligeaka ye te kua. Okeba awa ye mosusu ya Libala. Tozomona extrait ya Libala, nzembo bayembeli Papi Kalumbi. Donc toyoka yango, bozomona ambiance eza na aseka. Donc na ndenge ya g, donc oyo eza ambiance. Donc bana monde, oh. Donc, Papi Kalu, simba boro oyo. Eh. Zwa boro. Bayoji ayoyoyoyo eutaka nango defisanga. Formidable babi Mige Nyema en direct ici, mokonzi ya bamama Igwe, le roi de la forêt, balobi merci. Mais babwaki yo trop na libomo, trop ya mokonzi ya mama. En tout cas, ndenge aza, nga naza la bouche autorisée de Werrason, chargé de la presse. Nga nazwaka mpena contrôle na niveau ya presse mpona le roi de la forêt Mige Nyema. Oye, omoni makambo yango lelo awa na Château Rouge, ozomona balobi Igwe le roi de la forêt, totikali kaka na yo ya Ngema mibatela, totikali na artiste kaka moko na Congo ya alo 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 monde entier oyo aboyi ke komidiembika. Formidable nde makambo bayembeli bapapi Kalubi. Mige Nyemo oza témoin, bayembeli baprésident Golf Kizola, oza témoin, bayuyu Clinton bazali awa, mama présidente babeni Mukasha le sapologue, toza na bapeter Kamba, babardi Loose, équipe ezoka complet. Babi balobi bana ya bana Orléans bango wana. Donc ozomona Mige Nyema, oyo délégation ya Orléans, mwa liloba mpo na maison mère. Ebike bozaka na baminion ti sikoyo. Voilà, talaka baminion, garçon kasa mvunzi okasa mondibu, mais congolais. Mpoka événement makambo kaka ça va ida. Yo opele biso combien de CD lelo? Soki CD otekama lelo, okata combien de CD, combien de carton? Loba te, oyo eza ndako. Oyebiki opera bachampagne, mais faut opeye baCD. Biso oza. Mwa liloba lelo, Kamba balobi aye na 50 champagne. Peter Kamande. Na sorti. Bon, nga non, naye nango kaka 50, hein, champagne. Tobaye ba champagne, tosavoure chanson na biso, machine à voter ya Golf Kizola. Donc formidable, asi oyoki yango ti, hein, ozoyoka yango nde ezobeta, hein, ekobeta. Tozala calme, osepela. Tokende Château Rouge, apo tozonga boye. Oyo ya Willi Pesen, Mige Nyema oyo. Ouais, donc commissaire malamu Mige. Ezaka baflash, tozokende Château Rouge, monde eza kotona. Kosilisa, donc kuna eza kozika déjà. Donc commissaire au compte asimba makambo nyonso tout oyo esalema lelo yeyo. Donc Wenge Muzika. Mokonzi ya mama, bato balinga baboka na décembre, oko avertir bango nini? Na décembre bokeba, balobi le monde est trop matata mpo na bino. Biso le monde est trop nyekese. Bayuyu Clinton baza awa, mama présidente, ndenge kaka tolobaki, bokeba, bomibatela. Petit museleke te, petit museleke te. Ntango oyoki ke formidable ezobima, oke kotikala ti mutakala, mpo formidable ebangisi yo, moto akosakana te. Petit, keba, museleke te asala pompage vino ya mobimba, bima pake te. Petit, naoloba noke formidable nde makambo. Bato tu bozoprépare baalbum na bino mpo babimisa na décembre, bokeba, parce que album eza kaka moko formidable, eleka baniveau ya Ngema oyo ekobinisa na bonne année. Donc bato tu na bonne année bozwaka système oyo ya Ngiama koki peno batiatie na bango eutaka nango na sombelanga ya Ngiama, bayoji na bango eutaka nango nde na defisanga ya Ngiama formidable. Aleka baniveau ya ngiama. Donc naloba boye, tous les chronifuati, tous les jaunifuati bwana place te, mpo toyaka na Mige Nyema. Nga moko mokonzi ya bamama na fimbo akekele na bengana tous les chronifuati. Nazwa contrôle na image ya Werrason, toinvitera Mige Nyema, sans oublier Panza Sanga Congo Idino Image. Bango kaka bazala na biso na sortie oyo. Donc ya ngiama, merci beaucoup encore, mes respects. Petit na ngai Jamaïque, bambote ebele, bambote ebele na pure petit na ngai Café Room Bobi Ronaldino, napesi oyo bambote ebele. Nabosani te ya Chantal Kokama, nabosani te balobi sere na ngai Chateau Rouge. Château Rouge, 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 Château Rouge. On est là, on est là. Voilà, fidèle internaute, toza na Château Rouge, toyebisaki bino Château Rouge tombé, le roi de la forêt formidable bimi tombé, baplay tout, basere tout, banoko tout balingaka musique congolaise baza awa, bavrai noko elodi efefe na Hambourg, la puissance très très puissante. Awa tolaka ta Château Rouge, toyebisaki bino 24 heures sur 24 heures disponible. Toza na kati ya Château Rouge awa, donc makambo eza kitoko, formidable ebimi, album formidable nde bozomona. Ambiance eza, donc ambiance eza na ndenge ya moke te, donc ambiance eza kitoko awa donc Château Rouge. Tombe champagne, mama présidente ye wana atie sans champagne, donc mama présidente apesi champagne yango moko sans champagne. Donc emeka wana les petits fans de Werrason akangi masolo, donc tembe esili quoi, donc tembe esili, tembe efukami quoi, donc voilà quoi. Je vais couler à boire. Venez, venez, venez. Ça va, puis ça va. Oui, ça va, tranquille, très bien. Mon formidable, on est content là. Là, tout le monde chez ACK, je vais faire couler à boire. Je vais payer pour tout le monde. On y va. C'est moi qui paye. Olobi, chez Golf, on est là-bas, moi je paye. Venez tout le monde. Ozomona vraiment eza formidable euti obima kaka nde ezalaka na Paris. Toza en plein Paris, Château Rouge awa, donc formidable euti oboma, donc Château Rouge tombe, banoko baplay. Formidable, Mige Niema masalanga moko namoni oyo lelo esalika plaisir. Talaka formidable, bajeune lokwa babiso bajesi maye ese toye na makambo oseke, rien à dire. Werrason, coup de chapeau. Etikali kaka Wata. Wata tozelo mpe na ndenge akusi, oyebi Wata palais, mais Werrason bor esimbi masalanga Diego Milito. Bor esimbi. Sali. Prince, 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 Golf Kizola, Golf Kizola, destination Golf. Ouais, tokende na seka apa, tokuta biso nyonso, tokolia, tokomela na siège, tout le monde va manger, va boire. Wana eza organisation de Château Rouge eza confirmation kitoko, makambo tu kitoko. Toke sikoyo aseka, makambo esimbi, donc makambo esimbi. Bandoko prochaine na bino eza nini? Ouais, biso toye kaka tofete kaka ya ngiamba formidable, eza terrible, yango toza kote oyo. Château Rouge tombé, bomona bayaya bacar, donc bomona cortège ya banoko, donc c'est bon, donc makambo esimbi, rien à dire. Nde bato balobaka Château Rouge yango oyo. Nde tolakisi bino bato tu kitoko, makambo tu kitoko awa, plein neti na filme. Donc toza kutu ba 21 heures awa, donc ba 21 heures awa tosoma mawera papa, awa tosoma mawera, awa tosoma mawera, awa tosoma mawera. Ofingaka Ferre. Ah, wera papa. Ngai Ferre. Osi pola wera. Ferre Gola. Osi pola wera. Ah, pola. Ah, mwana ngai. Ah, wera papa. Tosola wera papa. Tosola wera, donc wera Château Rouge tombé. Ah, tosola wera. Ferre. Obo pola wera. Oh, la bombe, lia, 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 soso. Lia, soso. Ouais. Nayebisi yo laisse. Château Rouge tombé. Ndenge aloba eza te. Voilà. C'est DJ Gola en direct quoi, de l'Allemagne qui est à Paris. Euro fêté dans la. Formidable, c'est bon. Ndule kitoko. Donc ndule pena kitoko. Luanda Paris. Voilà. Toyo fêté talaka neza album ya Yansone ebimi quoi. Donc toyo fêté biso bana Allemagne toyo po participer ka ndenge ezalaka quoi. D'Angola. Oh Niema ya Angola ayepa Werrason. Tozawa quoi. En direct donc DJ Gola en direct. Château Rouge tombé, Château Rouge tombé. Ok, bino moko bozomona nde Château Rouge eza tombé. Bana nouvelle génération, bana les fidèles de Werrason, bana les intimes, bana les chanceliers, bana Werrasonique nyonso bomona ndenge Château Rouge est tombé. Donc formidable ekangi mboka, ekangi masolo ya koloba eza te. Bokontrola, tokokontrola kaka. Fête ça continue, babi Golf Kizola, tokende chez Golf Kizola. Donc fête ça continue. Awa to tosilisa po toke kuna na aseka koclôturer masolo yango, donc nouvelle génération na kati ya Formidable toujours. Tokos avec des vieux de la forêt. Naza toujours fidèle à maison mère. C'est un papa que j'aime beaucoup. Malamu mwana ngai ti nakoli tipene na ye na royaume oyo ya France. Nalingaka toujours velaka ngiama avec le formidable le vieux de la forêt. Nasepeli makambo tout prese ndenge osali. Vraiment naza na esengo, album na biso esengo, bato bazala kozela yango ebele lokola ebimi, yo moko oyebi kaka prese. Nasepeli, toza na esengo makasi. Nzambe formidable, kaka formidable. Aseka, Aseka, direction Aseka. Babi Niema Niema Amigue, balobi tout le monde est d'accord. Ici c'est la queen formidable Mangoi, motema Fles Mangoi, makila ba champion. Balobi formidable Kano, Migue Niema Kano kaka. Kitoko, donc formidable ba carré ya donc bomona ba noko tout. Donc makambo ezalaki bien, makambo eleki bien, formidable ekangi ba faire donc destination chez Golf Kizola. Kitoko. On a sorti un album na biso oyo ezali pendant 2 ans formidable. Ebi formidable ezali album oyo le roi de la forêt asepelisi biso. Na yango biso nyonso bafan na baoyo bana nzela eliki totyaki date ya soirée tokofete biso nyonso ensemble, ezali le 7 décembre oyo tokofete na 8 boulevard Galini 92 230. Wana ezali soirée oyo biso nyonso bafan tokofete tongosa na salle na Gennevilliers. Mais journal lelo vente ya CD ezali te. Tozali na donc nini ezotekama na iTunes, donc moto akoki kokende asombi ndenge boyebi kaka na internet, otélécharge, osombi yango mpona kobeta yango. Mo lelo tosalaki système tokende epai ya Diego oyo ezali esika oyo na Château Rouge mpo ezali référence oyo ebanda idéologie, banda bambetenge oyo le roi de la forêt abanda idéologie. Donc yango toutaki epai ya Diego Musique comme d'habitude ndenge kaka ezalaka, tokende koprésente CD physique oyo tolongolaki ya moke oyo toza le deux distributeur, ngai na PK Service Papi Kalubi oyo bayembeli nzembo ya libala, donc aza présent na biso. Donc ngai tant que monsieur machine à voter nazopesa au revoir na nkombo ya salon d'honneur na dégâts matériel mpo bana asi bakoli, lelo toboti mwana sika ya machine à voter. Merci le roi de la forêt ndenge abaptise ngai monsieur machine à voter. Awa kese ezali awa, kese oyo, kese oyo ntina yango ezali tous les citoyens doivent voter. Donc faut motu nyonso aya nini ya urne yango oyo, vérité des urnes nyonso eza awa na kati ya kese oyo. Yango tolobi tant que vérité des urnes eza awa, tosengi na fan nyonso, motu nyonso tu aya kovote. Nazotya kese awa, nyonso aya vote. Vérité des urnes na babulletin. Après wana nde tokotya su libala, tokosenga na bato oyo babala te bakozwa te mo babala. Et puis banzembo eza ebele ndenge bozovote album ya sika, album nini oyo egani eza formidable, boyebi eza formidable. Yango batie kese mama présidente Hugh Clinton, mama présidente Hugh Clinton, faut leka mpe mopanzi vraisemblablement Ben Mukasha à l'absence de Freddy Ngoma, nouvelle génération, nouvelle collection. Et puis toza mpe na Yaja Matundu, Bertin Mosolo, et puis toza na bamama bomonika basi ya bien baveron bango oyo basi lengi mama présidente aseka mpe Lili Makaye parmi nous. Toza mpe na Gladys Mbala, toza na Peter Kamba, le président des intimes, et puis na vice président Mbila Kolo. Toza na bango nyonso ensemble, Jean-Pierre Lebo, Bardi Loose, Babi staff nyonso eza complet. Donc tozo savourer avec PK Service. Voilà, tozo fongola champagne ndenge ezalaka avec les sapologues. Donc les sapologues oyo azali oyo atikelanga libala place ya kiprésident, nazopesa les sapologues oyo ye akopesa moto na motu, okopesa moto ya motu vert, atia otia ya moto na motu azovote. Donc charge wana nyonso wana. Nazwa charge oyo baseri moko boye, mais charge oyo ekoma epai ya Golf Kizola. Donc nakozwa oyo nakozongisa epai ya Golf Kizola, moto azosunga biso na minute oyo. J'ai été avant, il y avait Freddy Ngoma, après c'était moi, après maintenant epai na ye. Donc finalement, hein, tozalaka babasi lengi, tout ça, tozalaka biso ebele, bafille de chance, les beautés de Wera, les cœurs de Wera et tout ça. Bon, donc maintenant sikoyo tokozongisa epai ya président pouvoir na ye yango oyo. Voilà. Merci les sages, les sapeleurs Ben Mukasha Lemwela. Tozala président donné Papi Kalubi, nayebi te soki message nini ezali. Lelo komema biso wapi? Lelo message nini ezali? Message ya moko, comme on avait dit, on va couler à boire. Hein? On va couler à boire. Donc on va couler à boire, on est là. Formidable Bimi. Donc on est là. Nabaki album oyo eza album ya blague te. Wera yembi bien makasi. Bolanda ba chanson bien, album tout bien. On va couler à boire. Donc en tout cas, merci na tout. Merci à Werason. Merci surtout pour la chanson yembi kitoko. Donc on va couler soko lingo yoka mikolo oyo, soko lingo bala mikolo betaka titre ya libala. Eh, soko lingo bala libala. Toza mpe na badocteur Nzadi, toza mpe na banzembo ya ba toza banzembo ebele na kati ya Formidable, Café Mopaye, nzembo kitoko na Formidable. Bozala dessus te, tous les chansons sont bonnes. Totangi kombo te, mais tous les chansons. Tous on va se retrouver, hein. Bien, c'est bien, c'est bien, c'est très bien. Voilà. Werasana boba yo, Werasana sasa yo. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Migue Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, mpona ba artiste na bino et puis mpona ngai. Donc voilà, je vous embrasse.